Bonjour, bonjour, bandeko na nga nyonso, balandi na nga nyonso, ba fanatique na nga nyonso. En tout cas, na pesi bino ba bonjour, ba meilleur vœux na lingi bino mingi. Bandamba mona depuis na biso par rapport ya voyage parcours ya chef de l'État zo tambola na RDC Mobimba. Tomoni lobi président zali na lodge. Par rapport ya ba voyage na président lobi place nyonso zo kende ba inconvénient zali kaka. Makambo nyonso place zo kende kaka mabe tomonaki na Kasai akangamaki na mutu akangamaki na potopoto donc partout président azoleka eloko monte ya bien zali. Donc na mandat ou asali o tisiko bato be baolela babi tisiko ça ne va pas impression les amis par rapport. Ok, merci pour la mutuna na ya liboso na pesa no président Fachi Beton Mbote na maman Denise ozo accompagner à perdre na santé na moni ke bazana souci ya Congo. So moni mama boya kondi na kokonda pona omona ke bana souci ya Congo mais zo sala passe makasi ça fait mal. Pourquoi? Parce que ba makamunyo so confiance o ya chaki na bato ya chinda ke sala musala en tout cas bato wana ba décevoir biso makasi komona na ba soit disant ba conseil ba diaspori basali ba makambo moko boye oyo to sepeli na ngote esalaki pasi tala président de la République azolonga vers Kabinda azokende mutu ekangami na potopoto pendant 3 heures du temps. Siko musala ya nani ya conseiller na ye ya matière ya sécurité François Beya ezanini musala François yango na bandaki koloba boye président Fachi ana posa kobongisa mboka mais azana bato ko accompagner ete République ya Belgique omona ke kende ko tuna kuna na kotonda kuna présidence na ba diaspori yango moni balingi ba la kiseke baza penza ba diaspori kuna poto kuna bataki ne lokwa solo bana usala te bana ne lokwa ya solo bana usala yango moni ba ko tel désordre awa ye azokende kuna era ke yikuna akomi côté ya kosala musala na ye ya ninga bana ko sala pour ko bolimisi avant toko tana sujet ya ba diaspora na ya ba conseiller chef de l'état zana Kasai ya lobby pour azo sala tourner na grand espace grand Kasai lobby azana regret pour amoni banda bando tambo ti si azo kutaka ba problème personne sur joker est-ce que 3 ans après maman Charlotte il en tant que chef de l'état asa mutu moko il fallait toujours a yebisa biso azana ba régler pour ye mutu a diriger mboka tazoka to maloba te zela na yebisa yo omoni manda oyo ezaki manda moko tozaki na coalition ozomona ese ça zana makamune nyonso ça sala ki tozoloba te poto ko ba mutu ba oloba lobio bino boko oloba ke teke 3 ans oyo 3 ans bosi bosali ese ça kati non ese ça zaki na ba machine ya sala yango monaki mukolo tambo mwamba kendeki ko postuler pour na sénateur alobaki dans 2 mois okoma président de la bazana ba biloko na bango basi basalaki ozomona bana ba biloko na bango basalaki dou bokolo bateke 3 ans o to sali eloko pourquoi parce que to déboulonner dans système na bango to ke na coalition wana o ezalaki bayibisa mutu likambu mutu ayoki te ti ba jeni mabona obimisa ba photo président de la République na mi ba chango na c'est pourquoi po bayebaki eloko basalaki ke bango bazana posa bachika Congo te to bundi na kati ya 3 ans wana o moni o to kutana ba kroka jamba ni ba makambo ebebe to bundi lelo président to sali union sacrée tout ça ezolakisake to wana kati ya bitumba ya kolakisake Congo eza ya biso to munda na po Congo ezaki na kati ya libulu musika ozomona bato ba comprendre makambo te nde ba komona ke 3 ans wana oyo to salaki le fin c'est moko alobaki nini alobi IDPS au pouvoir bo travailler na bato ya Kabila bo sala transition sans Kabila ya 3 ans yango ozomona lelo to zoloba boye ba biloko wana ndenge basi basala yango ne basali ba désordre se sala passe na mutema 3 ans to travailler na bato ya Kabila pendant 1 année et demie une année et demie musubiso moko to sali coalition na kati ya coalition to découvrir ba faille ebele ozaki musu to yeba ke ba parti na biso musu wa mboka bateka ngona pa ba chinois bazwaka mboko basali ba contrat ba 20 ans 30 ans tout ça il faut boyeba ke président Félix azana kati ya kosala pourquoi mwana Congo akomi libre azali pe ko se manifester azali pe ko lancer koloba liboso ya bato abanda koloba na bango te ozomona tout ça il faut boyeba ke azana kati ya kosala mais tozokende kaka na testament le fin ça tchikela ki biso pe président Félix azali makasi makamyo na union sacrée to moni pe lo mo malunga c'est passé wana te système akala nous a dit nango ya kala ya chef Kabila
toye basangani baombela kabila ka même bafanti kasi yango na lobby boye bato wana ce sont des gens bazali na nyongo na conscience na bango moko bazali bato moko bazali nayebi komo na kopesa bazali ba inconscient na nyongo na conscience na bango bazana nyongo na bango na makambo bazosala bato ozomona wana d'où yango na na président Félix asa la classe politique na ye a créé ba jeune leader ne ba nyonso batangi o bato nyonso batanga créer bango pourquoi après 2023 non après 2023 même maintenant il peut faire ça donc pour la carte il y a parlement wana biloko ba osala vous ne pouvez pas accepter ça baza wana ba lobiki ba obunda pona mboka constitution na bango wana zo ango nanu et puis si Kabila 99% il y a avantage ata yo ndengo za boy so Kabila bomi yo juge ya kosamisa ya zali to matata mpoyo banque ne partout juge naturel na ye azate pourquoi na kati ya constitution ba prévenir ki juge na été ba prévenir ki été pona nini bato o baza bato mabe mboke uchu musika du na sanga ba congolais ngalo bike to se conscientiser to telema bisika moko to yeba ke to osala boye pona mboka to simba na maboko to chika oyinana kosala eza mboka na biso bakolo eloko ne bayeba kobatela eloko na bango mama chanson tu tozonga na sujet est-ce que au moins na teki discours les discours mo plaintif en ce moment 3 ans après donc place on a yana lo ba wana discours ne tiane ya koloba ki ila au moins na kiaza na ba regret po amuna ba makambo ya kuti donc ayeba ki teki je ne sais pas kasi ba miyibi te ba miyibi ba miyibi OK na yoki ba miyibi o ya république ba miyibi o ya république bato à la longue o to cha bango na makala bakende ko vanda ba mutu ba osala biloko wana na oyo bisone exemple mo kolika moko na yokaki ezo engagé kanga ba yibisinga boy omoni ba Thompson ba importa ki wana ba Thompson wana bazana click moko boy ya ba mama o ba ya ba femme entrepreneur o ya bango soki biloko wana ye ba kotekele 5000 cartons 30000 cartons akei ya somi na prix au gouvernement ici akepa na ye akeko bakisa prix est-ce que vous trouvez makambo normal comment tu donnes batu moko sans conscience dona batu moko ba yebi makambo o salate otomona bongo te yango to yebisa ba président de la république boy sukola cabinet na yo remanier gouvernement na kati ya gouvernement wana na koyebiso bato o kotika na kati ya gouvernement wana oyo kosala pourquoi parce que premier ministre pe azoyebana te eloko azosala azoyebana te kota uti azoyebana te pe kota azokende premier ministre yango tomona babiloko wana tosenga mokonzi ya mboka asukola cabinet na ye pe aremanye gouvernement bato baza baresponsable o baza na souci ya peuple congolais aremanye na bato neti na osali ko récompenser bango te po eza likambo ya république moto akorendre mandat na ye akorendre discours na ye na 2023 liboso ya population ezali ye moko président Félix ezali Sama Lokonde te ezali Bati te ezali Mboso te ezali président de la république ye moko o azali gara ya bon fonctionnement ye moko moto akorendre compte na ye na peuple congolais mama Charlotte na oyoki okoti mamo na sujet ya on a deuxième sujet tu eleki na ngwa oyi tali cabinet mokonzi ya mboka lelo ça saute aux yeux de tout le monde to oyoka makambo to oyo ya ba détournement 14 millions ya ba na francophonie mama Charlotte en ce moment ozomona te ke lelo tokoloba ke eza quand même échec et pas chef de l'état par rapport à ba travaux ya lansaki te eza échec ta ko relever défi ako relever défi na ko changer mbala moko bato nazobi ba 14 millions wana o balobaka basombaka ngo biloko nini ba 15 millions pona ki balobia ke ye l'homme o akomaka 500 lettres techniques par semaine atongika de école mazo pesa ache biloko nini na kati to évaluer to ache biloko nini ngo atongi na ba matériel ni atongi na ngo ba école wana ba sa mitema mabe sont les gens sans cœur bato wana zo mona wana ba mitema mabe po bakofuta président tina niveau ote bakofute boite ngana kama keloko bapesa 14 millions wana tonga ata soko kozo 1 million na kati pourquoi zo linga kolia ebele apesa ki bango confiance te pendenge za wana jamais yebilo bakosima mbongo wana ifala ke ko présenter ngo et pas gouverneur ya ville madame wana Musa Mosa l'intérim basali ba projet ya ka po ya pona ko contrôler ezaki Musa la ya ye ifala sala te azali muyibi. Moi, je te demande de me conseiller. Tout le monde, la République a démettre l'ongoli par rapport à ma francophonie. Vision claire et zate.
est-ce que Jean francophonie kosalama te kosalama te à quelque temps ya Jean francophonie ba stade nyonso mabe donc toyebi te donc tozokende wapi sikoyo yo wana yamemaki na présidence kuna namemaki CV na ekuna présidence yango nazotuna balobi ke azali cousine ya président Félix Roseline Mbombo nde moto amemaki ye kuna po bapesaka 10% ezoengage ka soko okangisinga naza nanga kuna te nalobi nazobunda mpo na peuple ye moto amemaki kuna mpo azwaka 10%. Est ce que mboka na biso ekomi likolo ya ba 10%? sikoyo babiso oyo récompense na biso eza nini? Mais comment expliquer pourquoi même le mokonzi mboka motu pas à raison ya 10% ndimi pe onomé non kasi wana eza mokonzi mboka il faut batona directeur ya cabinet. Mais signature ezalaki ya chef de l'État. Non, directeur ya cabinet pa kosigner pe sous réserve te akosigner pe sous réserve ezali biloko moko ezofaire avancer pays te ezali makambo ya soni yango tolobi na 2 ans oyo etikali to relever défi to relever na bisa bino lobi ke biso moko ba parlementaire debout tokozala wana mpona kotala bamakambo oyoki meka maona bisi bino ya batomson est ce que bino boyebaki na ntina kotaki ndenge kotala baadresse oyo bazopesa ya koteka biloko eza baadresse bato oyo bateka deja banda kala na sese toyoki balobi ni balobi basali bacontrat na bango baza kotekela bango biloko na prix ya gouvernement bango baki kobakisa sikomo te ezaka konyokola le peuple congolais ezaka konyokola le peuple congolais yango tolobi sikoyo tokotikela bango makambo wana te tokotikela bango makambo wana te fo peuple congolais pe parti présidentiel entre guillemets IDPS bazo charge ya kotunga mokonzi ya mboka na makasi na bango nyonso bazo makasi ya kolandela makambo wana nyonso pourquoi parce que bato bako rendre compte na population ezali biso tolingi te tozanga discours ya kobeta dans 2 ans soki torelever défi tokozala na discours ya kobeta pourquoi parce que ezali soni ezali soni voir des conseillers diaspori baconseiller bazali badiaspori baye kotia trouble république ya Belgique à quelque temps oyo totikeli nongo ya Jean francophonie mais donc tout eza na mai etikali combien de temps mpona Jean à quelque temps donc quelque moka en année oyo Jean francophonie ezali sikoyo ere ye ci oyo yango bapesaki ye mbongo ye balobeki azalaki jije na poto azalaki jije na poto nde ayaki awa ere aye awa aye bon kasi bango bato moto balobi ke batanga ti batanga otanga eza nango na problème te politique esenga sagesse tokriaka siri likambo wana mikolo soki sagesse ezali te okosala politiki te okoyeba kota kokende te il faut bazo te toboyi bango pourquoi parce que yango tosengi tolobi akocreye bajeune leader na ye bajeune leader na ye mpe nazoloba soki aremanie gouvernement ministre ya transport eokende na maboko na ye moko ministre ya économie okende na mboka tokopesa yango susu mutu te o ngai bati o ngai kingai tokopesa te pourquoi parce que bozoya na mbutu Maman Charlotte naina tuna susu ka par rapport à sujet ya soi-disant détournement toyebi nano te so eza ya solo to eza loko oyo ozobanga oyebi soi-disant nga sikoyo nazoya nsima yango nalobi ke ezali détournement so eza détournement pourquoi ne pas engager les dossiers kopesa yango justice mais toyika bademettre na mosala na place bazwa dossier bapesa justice alandela dossier te wana eza masolo ya Facebook oloba te ke bademettre na mosala moso aza liboso ya justice wana nakozala na bareserve mpona korépondre yango pourquoi parce que naza na bapreuve te mwana mokonzi akotaka boloko te akotaka boloko na kongo mwana mokonzi akotaka boloko mpona mona non te babiba yoka nayebisa yo biso toza bajuriste te mere tolingi kolandela bajuriste bayebisi biso boye balobi no ezalaki soki dossier moko edaki na cassation babendi ya bo eza domaine na biso te moyen tomaîtrise yango eza te po tomeki komona bajuriste pourquoi balibere ye bameki mpe kopesa biso badetail tomoni ke non ils peuvent avoir raison. Moi, je suis tout le gérance qui a payé na biso. Et logo ils ont étiqueté le peuple congolais va te bénir. Mais les justice car tout le monde qui bana be oyo qui président Rozomboma. Mais à bénéficier de la grâce présidentielle, on doit comprendre comment est-ce qu'il y a bénéficié de la grâce présidentielle à une liberté provisoire. Non, papa, balobi ke basi bakondana ki asalaki mwana ne kasho na yemoke. Asalaki merci ko président yo ki alobi ka azali papa. Barnabé aza mwana na ye balobaka mwana soka tuminda ko bakotisa ke na kati te
alobi abimisa esi apinisaki ye ifo katika bana bakufa na prison ozobanga te mamba lobaki oyoko te toza bana nzambe kokokisama te pourquoi parce que nzambe oyo apesaka vision apesaka mpe provision président Félix ndenge eza wana azali ya nzambe nzambe moto atie bisika wana balobaka babundaka na nzambe te moto aza na promese ya nzambe ata soki obundi na ye lelo lobi nzambe aza neti acteur ya filme anyokomaka liboso na ebanda ya filme na suka akufaka te soki omoni acteur akufi saka filme wana eza bie te Félix aza acteur ya filme moto akosa yo te pouvoir na ye euti na nzambe oyo esali boye non po babiloko akutanaka nango soki nzambe te mawa trop pouvoir aussi na nzambe bien sûr mais bato baza kose plaindre kaka mpona social yango nalobi boye moto azalaki liboso asi abebisaki jamais okobongisa eloko ebebi pendant 20 quelque mbula na kati ya 3 ans non il faut baféliciter pourquoi parce que justice mpe ekomi indépendant bato bakomi libre makambo ekomi osalema ebele ya kitoko président Félix azosala ozolanda président Félix azosala ata soki bondimi te ere bakotaka na batoilette na bango bandimaka bakondima boye te ka po oyebike mbanda ndimaka mbanda te ata amoni koleki ye na kitoko akondima yo te mais na cesse bando ape aleki ngai ozomona bakondima na bango c'est ça le Congo. Maman Charlotte nazomema quand même ba inquiétude de peuple congolais liboso o meko éclaircir bango. D'accord. Par rapport à makambo ya détournement toyoki na tozoyoko si savait que eza détournement lelo so bakangi bato o bazolo ba détourner na vague bato ba uto bima dernièrement o ba détourner ezaka muke muto détourner 20 millions abimi muto détourner bo babimisié oza sûr que bato bakovanda na prison to ba bien po bato ba bakovanda yoka na ebiso nazolo balika place ozolo bwana zeli kambo kamera na lobi bo non ngana zo tanga pourquoi parce que ngana zali mulobeli ya peuple nazo tanga na oyo ebiso boye likambo kamera bakutaki 37 millions na compte na yo OK bazoki yango bakuti 7 millions na compte ya Jamal bazi yango afutaki mbongo mususu caution moko avant abima eza mbongo wana esi ezongi ata ndenge toza boye bakanga mutu mpe na justice soki bakangi ye oyo naza na nyozo devoir yo na na créance na yo soki tosoli na lobi ke nazopesa ndambo ya mbongo baliberaka mpe mais kamere asalaki mwa nini mwa bambula bamikolo na kati ya prison oyo balandeli ezalaki kokende na cassation boye na boye bamoni ke baza na raison ya koaccorder liberté provisoire pourquoi depuis kala bana kosenga liberté provisoire bana kokume mais babana kokende na procédure ti babana kosala procédure et basali procédure bamoni ke komi na moment wana bima abimi na baza na baprocédure na ko défendre on te pourquoi eza domaine nanga te naza juriste te je ne suis pas avocat mutu aza avocat ne mutu oyeba korépondre mutu na wana mutu na songisongi mama babi elo esalemeli kamere elo esalamelaki Bruno Chibale ekosalema epe epa kamere la prison la primatière babi nde bazomona te wana eza masolo bino na Facebook wana eza masolo bino na Facebook wana eza masolo bino ba réseaux sociaux ovana olobi ke nasala ye mwa eloko moko bosali mais biso personnellement toyebi yango te mais naza bien placé na kondima mpe yango te pourquoi parce que réalité eza ebele oyo ezali TV. Maman Charlotte de toloba makambo ya ndeko na biso Vital Kamerhe toni quand même tomeka nani tokocomprendre selon bainformation tozwi Vital Kamerhe abimi na Congo na jet privé mais apparemment ezalaki officiel te abimi ndenge abimi discrètement accueilli donc selon bainformation tozwi nayebi te tokokomanta ngo ndeni te ngana korépondre o mutu na po olobi selo bainformation oza sire na makambo otuna te seke mutu moko abeteli o lisolo yo sikoyo oye oya nango liboso ma Charlotte olobi ke abimi ezalaki officiel te na jet privé moko bo seke yo mpo oza sire na mutu na otuna te oyoki babeteli o lisolo quelque part sikoyo oye nango sikoyo nga alingaka bamituno eza na précision mutu na mosusu ezali boye par rapport à union sacrée tomonaki na parcours ya chef de l'état na bilili tomoni bochabu na kati après quelque temps asadere na union sacrée asali na parti politique na ye po vague ya bato nalobi boye bango ndenge baza wana bayebake babomi mboka oyo Congo ezali buruweti na bango te bamisusu basalelaka bango basala bango nde baosala wana bayebake baza na bipai baokende te mais nga ozosenga na président Félix aforme azwa bajeune leader na ye bano batangi baklasse oyo bano bauti osisa baboshabu wana ndenge baza wana baza na eloko bakosala te basala badesio basala boye en tout cas naza désolé na bacomportement na bango il faut bayebake basali makambo ebele ya mabe na kati ya mboka oyo basali makambo mabe ebele na kati ya mboka oyo bakokovanda bayebake ata soki bapostule bakovote bango te mpo ngai nazali
nakozala directrice ya campagne na bango bato nyonso ya FCC wana nakolakisa population comment bango babebisi mboka oyo comment bazose comporter na kati ya mboka comment bacomportement na bango ata soki bapostule bakoleka te tozomona kaka bato ya ngambo wana bazoyoka tuna nyonso te scandale ezala te na 2023 scandale ekozala te pourquoi parce que biso ngai moko ndenge naza boye nakozala directrice ya campagne na bango ya bato ya FCC soki kaka namoni apesi nini candidature na bandi kosala l'accès peuple ekotala asala boye scandale ekozala te mpo ndenge ezali wana bato bakolanse défi bato bakosexplike liboso ya gouverne ya population ezali président de la république na parti politique na ye oyoki eza mutu mosusu te d'où badistraction bazali nango to accepte yango te mama olobi bien question ya bagene chef de l'état asalisa bagene ya sikoyo akoya campagne na bango tozomona mpe na union sacré wana bagene baza ebele mais rien ne marche union sacré bagene baza ebele nga moni jeune aza kuna namonaka batata oyo ya mikolo wana oyo batravaille na kabila baye wana lokola coalition ezalaki bayibaki majorité na bango baye wana na majorité na bango alukuta biso tozwa bakota ebele mais soki te problème eza te eza mboka ti omoni mpona balobaka moto abatami aleki oyo na mayele mpona kozwa ennemi bapusaka mosika ti fozala na ye pembeni mpo contrôle ye bien ozomona en tout cas c'est très capital eloko wana ennemi kopousa ye mosika zala na ye pembeni mpo ocontrôle ye bien ozomona Frank Diongo moko alobaki ke papa Etienne alakisi bango politique mais diplomatie abombelaki mwana ye président Félix aza grand diplomate ozomona bino bondimaki ke mutu bakangi esinga na makolo na maboko FCC mais Janine akei tambo mwamba akei yoka lisiko wa Janine mabunda lisusu oyo lisiko wa tambo mwamba biso tozali IDP so machine politique ozoyoka tozali pyramide renversée papa kobanga te bana système na bango basi batiaki système wana il faut kozwa temps nazoyebi so lelo sikoyo lelo oyo oyebi ke usine moko ya biloko construction pardon basali yango na ngambo ya Angola eza ya nani ezaka ya bango wana